Bonjour, bonsoir. Avant qu'on bande émission, na biso topé saka merci na Seigneur. Tout le monde sur ce journée à l'élo, Dieu soit loué. Tout kopé sa ba bon week-end à Mam Sissi la Rambo yende maman na biso. Baba kuku oye toujours maboko likolo po na Mam Sissi la respect yende maman na biso. Ba bon week-end, ba vrai, ba abonné na nga o bolingaka cuisine ya Niki TV, ba bon week-end partout bozwa mina ba ope ba lingaka nga te, ba bon week-end na lela bino nyonso. Boza ba ndeko na nga bolingaka nga na ba o ba lingaka nga te, me nga na lingaka na nga bino bino mo boyebi ke cuisine ya Niki TV alingaka mutu nyonso. Na lobelaka mutu nyonso sauf rien. Ce qui est à koloba vrai to koloba vrai, ce qui est à faux to koloba faux. Bon te bandero nanga. Tolale tola muki na communauté na biso boyebi ke makambo ezanga raté. Na ebisa bino bato a théâtre na biso bazana makambo bandeko nanga fo bonzimaka. Bon mona ka cuisine ya Niki TV à côté la ka Mam Sissi la cuisine ya Niki TV akora azala ka ba cook akmona mabe ya mama na bango te. Bandeko nanga lelo na zoloba bokota lelo tozala makambo koloba ya koloba peto koloba na ba audio na koloba mingi te me boko yoka mingi ba audio boko comprendre très bien. J'espère boyebi voix ya Gabi, j'espère boyebi voix ya Xil Penchanga bandeko misusu pe bazana boko yoka bango ndenge bakoloba bandeko na ngai. Na miniature wana bomoni eza ya Gabi mama tumba eza Sila Bisalu Bekam. Mama baba cook eza Sila Bisal bomoni Xil Pechanga bomoni Belvi TV bangwana tozolobelela na mukolo ya lelo na émission na biso okoti olake okoti opartager okoti osabone kati okonda wetu na kati États-Unis bokota benga mwana benga mama benga noko benga bofongola babord tout bolanda émission na bokebi nyonso mama Jeannette Bosolo chez la Fayulu na kati ya Genève sans oublier Olga Kabelo Babi Kabelo eza kaka moko ya solo véritable Kabelo chez Olga Kabelo nde makambo. Émission ni na memeli bino na mukolo lelo bandeko nanga na memeli bino émission ya passe. Borotuna pourquoi cuisine ya Niki TV azoloba boy nazoloba benatina. Mama na biso Sila Bisalu aza mutu oyo alingaka batu. Aza mutu oyo avandaka bien na bandeko na basi na mibali. Mingi bomona boyebi ke meilleur ami ya Sila Bisalu ezaki Xil Pechanga Mobutu. Boyebi ke Sila Bisalu na Xil Pechanga toujours Sila Bisalu alobaka c'est ma sœur. Ma sœur ango ezaka nani eza Sila Bisalu azaki copine meilleure amie ya Bekam Pombasien. Mena minute bandeko na nga makambo ezali. Makambo ezali. Mam Sissi la aza mwasi lokola mwasi nyonso. Mwasi azo mérité libala bien, mwasi azo mérité kobota, azo mérité asala pe famille na ye, ndenge mutu nyoto asala kabandeko na nga. Mams malgré abandeko sa na théâtre malgré babimara na bango ndeka kezalaka mais akutana ki na relation na ye. Akutani na bonne relation na ye. Mam Sissi la nanu aloba makambo na oloba te. J'espère Mam Sissi la mokope akokamwa soki alandi émission kotuna cuisine ya Niki azoloba boy ayoki yango epai ya nani. Bandeko na nga na yebisaka bino mukile eza mukie. Ate bombami na kuku ekobima na poisa. Nzambe agiste. Bekam Pombasien azaki na bonne relation na ye na mutu na ye. Azaki na bonne relation na papa Kele. Azaki na relation na ye amoureuse ndenge kaka ezalaka mwasi nyoto abandaka na kisheri po koma na famille ebandaka na copain copine chérie muke ndenge emataka. Mam Sissi la pe azaki na relation na bandeko na ngai. Relation na kandenge ezalaka te na présenter pe ke camarade na nga Xil Pechanga amona pe Jo na ngai. Xil Pechanga kendaka te akeya komona pe si mek na biso ezalaka kaka. Sila Bisalu nomo boyebi tellement Sila Bisalu aza mutema malamu a présenter au meilleur ami na nga copine na nga sœur na nga comme plus que même sœur famille quoi.
mibali bino pe boyebi mibali nde bazalaka. Ah, c'est gentil comme ça, c'est ba soli esili ba meli ba lia eseki. Njoka nde iksi na mutema ne bandeko nanga asepela te. Njoka nde bandeko nanga na oloba pona sila bisol te mena oloba na bandeko nyoto boza na kati ya live nanga. Pire akoma pirate. Likambu mususu ba mema camarade te. Toyebani bilongi oyo lobi nango se alors mbongo toyebani bilongi na omona elongi na me mutema na yo na omona ngo te. Mutu yebi ka mutema mutu eza nzambe na okotela sila te. Na loba na kati pe na loba o na yoke na mona memeli bino bandeko na nga. Ixil aza mutema mabe. Ixil mutu aboma libala ya sila bisalu. Oh sila bisalu bo yoka nga bien bo jo eza boko yoka. Ixil mutu aboma libala ya sila bisalu. Ngande na zaboe, ngana na balite, ngakutunde na zaboe, na okuna jwa ta mwa proposante ndeni ke sila bisalu déjà que makambo pe mutapoto grand prêtre pe amobo akiti a confirmer pe si la makambo komo kende na bonne route quoi. Ixil asepela te. Kento evanzi. Si la bisala soit quelqu'un à cernanga, Ixil c'est ma sœur, binomo bokinde si la bisala emo kwa lobaka. Ixil c'est ma sœur. Ma sœur, c'est kaka Ixil, moi la maman na zaka pembe, Ixil la zaka bois noir, to zaka de couleur pembe na bois noir, ndenge mam c'est moko alobaka. Parce que eza sœur na ye. Mais koyoka makambo ebimi na mukolo lelo esalinga pasi na mutema. To linganite. Biso ba congolais to linganite. Mutu akoboma yo ayutaka musika te. Mutu akoboma zaka oboliaka na ye. Bandeko nanga fo bosala très attention na nani to liaka na bango, banani to melaka na bango, banani to vandaka na bango, banani to partageaka lisolo. Lisolo nyoto bayebisaka camarade te. Muninga malamu na samo yo bandeko nanga eza kaka Jésus Christ tama bolongo na sie. Sama bolongono na se bandeko na ngai yebisa nzambe ozana besoin partager likamuno kende même pas maman non même pas grande sœur non bo solo la o monique bokendaka bien bo solo li ezala bien na camarade ezaka to beta lisolo moka ke yo se ka moi muke ka ndeza me kacha vina nga be kacha likambo nga na mbali nga na ko betela camarade te tozo mona tozo yoka tozo vivre ba réalité o likolo kaka ya ba camarade mutu aboma libala ya sila bisalu beka mboka nga bien eza Ixil pechanga Mobutu aza mutema mabe tellement Ixil pechanga a manipula sila na forte nyonso a manipula sila na sorti nyonso ti sila zanga libala na relation pe ekata na rate ekatana mutema Mobutu esa nini esepela to kokani bandeko na nga na sa moyo koto sala na mabete osa muninga mabe obosa na ke yomo poza ba le passé mobo eko attraper lobiana kaka yana Ixil alongwe awa aketi pa Gomez kobimisa makambu ya sila sila bandako ke relation na madilu Ixil aza ko courant mais Gomez aye bakate peut-être ayo kaka muto confirma ngo eza kaka Ixil bande konanga na oloba mingi te na obalancer no Joana bino mobo yoka makambo ezoleka par rapport ya Ixil parce que boloba cuisine ni qui va côté la kaka ya oloba ka mabe Ixil bonanda no mki oyo à suivre tozo continuer bala ya sila na papa Kale Kandol Papa Kale Kandol, papa na Trésor Kandol, na Love Kandol. Tanguka Love Kandol, auti kin, avandaka na Oasis, asalaka 1 mois. Na mobali ne Félix. Tanguka bazongi Londres. Maman, papa Kale Kandol a bloqué Sila. Nzambe ne azawana, po apekisa penza Sila. Atika olobake, Ursule c'est ma soeur, c'est ma chère. Yoromoni Nzambe. A utilisé les sous Ursule, a poussé Pemenia Gomez, pour s'il a comprendre qui est Ursule, pour s'il a peut-être comprendre que si ma fallon wana ba jita ba kino so ba singaki. Mais quand on s'y Gomez a ya singi, Ursule a connu au poste Gomez. Tala, on est ba merveille Nzambe. On est ba merveille Nzambe. Yo rolo ba te ba sanga po ba sanili oto, po ba sanini. Bala mbetu
moko babete su masolo batambola nzambe so akaboli bino ki chacun fasse sa route si la ndenge azala oza surprise ozala vraiment surpris plutôt ozala surpris na lisolo oyo aokama mama yebi lisolo ndeni mama yebi lisolo ndeni libala nange kufa mutaboma libala na Ursule. Mais non, c'est ma soeur. Bande d'hypocrite. Bannissons l'hypocrisie. J'espère bandeko nanga bino mo boyoki. Boyoki ndeko mama ndenga zoloba. Parce que yepe azwaka ba audio, azwaka ba information na source alobaka makambu ya solo. Et ça vrai. Même si les moko ayebi makambo te, ezaka itil na péché, eza itil na sila mutu bayebi ndenge bimi boye. Soki ba omona be mission o ekeleke la même bango oyo ka ya kuku ebimi na poasa. Ebimi na poasa bandeko na ngai. Tolali tolamuki lisusu to komona absence ya Gabi Tumba, air pasteur de la foi. Abengisaki bandeko ne nyonso ni église ya Gabi azalaki te. Ya Gabi alobi nga nazalaki na hôpital, tension et dérangeaki nga mais Nzambe asalinga grâce bomoni nga susu na mokolo alelo. Ya Gabi azana makambo akoloba. Makambo oyo ya Gabi akoloba azoloba ngo pona Sila, pona Itil, pona Bellevue TV. Yango na memeli bino bandeko na nga toyoka ngo nanu ensemble na bino. To partager, to like émission o ekesa la bientôt landa no ya Gabi ensemble. Au coach au like, au coach au partager ce qui est la première fois ou s'abonner à la chaîne Cuisine Yannick TV pour rater ou recevoir encore des émissions super bien à tolobaka nyonso sauf rien. Nazo balancer boka no message ni oya Gabi amemi pona Sila Bisalu Bekam Pomba na Bellevue TV boyoka bien. À suivre. Vous comprenez? Geta utabi siko etikali kana mwana na ndiana pecho makofi. Ngabi bete makofi na tofuta mbongo to obima. Obima. Parce que baba ki pungu boko. Non ta non ngie ah. Asa na age ni to ngaga bwena zakina ajo. Nazonga le quoi muinda le quoi l'étoile. Nous tout fatalanga. C'est vrai. Ya Gabi vrai chéri. Avant de ce qu'on a quitté. Ya Gabi. Ya azobe bo ya Gabi, nazo manquer au respect. Ya moi so benga, ya Gabi to sa émission na osala ti. Ya Gabi ko boya Yves Pantenga bi na osala apesa na respect. Vincent pesa na respect na sa émission. Non ça na émission. Mais ça les que tu as pu en respect. Non ça na émission. La tania mabeti. Bilo to makara batu. Non ya na ngate. Nzomon, non ya na ngate. Message kimia na ndekosila na Bellevue. Acha kimia. Baluka kimia ya na tina mogote. Bazana baba millionnaire te ko ba bomana. Bana ba bato normal. Na mtazo lenga na kwena yiko mekate. Soko mekiba ko bomayo. Soko meko nene la kiso ke so bakutani kando kufi. Ba ko tinda pe mutu. Alubi pe ngaba kuka ipe kutala ompe alekio. Mutu sopa ko boya nga family bota he to kutana wapi na restaurant. Ben vi pas on mila mwelo kwa teni ndenga abenga ga yela ngabwe paf. OK. Ya Gabi abi bango très bien, je peux sa conseil. C'est vrai. Bon ça monter. Mais aujourd'hui so bakutani pe moi c'est moi pe ko sila bango et bazo profiter pe na moi des arrois oyo. On s'appelle ça la succès zanzangi. À moins que olu kwa ngona bandenge mususu. Vous comprenez? C'est pas nzamba abi lelo na lobby na esili. Akape soko zwaka ngwa. So nzamba lobby ke esili. Succès ko sabisote. Biso sali ba 600 ndenge. Basila la basali ba 600 ndenge. Ba Bellevue basali ba 600 ndenge. Bon 600
seka na nini na bashene na bandi musane ko sa succès tilelo point na tombo amarate nzamba boyi nzamba libi zala boyi yenda tombo la nyoso tombo na mukiri za pamba c'est vrai ndako boyi eza pamba komikitisa nde nzamba linga batabu neti nga Gabriel so ezaki ke ngai na makambo ezoleko kulinga mula ngada na sina luka ki numéro adresse à sila kala ou ka policensa chubu na kati limbisa ngana senga pardon kobuka na ezoleka ande kuna nga telema ofuka mipona ni na nzambe te telema vous comprenez nous avons quoi na zo muna kake no so na kutana ya abumaka so kutana kuna sababu kila ngama maladi non même na musika na koke panga na beli kombo na ma des yeux ma des yeux eza yango te donc tozoye bana biso te loko nyezoleka non ba te wala bi ya ko mana zo senga ka eza pe famille bota bocha na se abakuk bocha na se ozomona osina miecho sikwe komi abakuk efingi bakesi ko pa mams bandi ko finga mams famille bote efingi bake pa belvi bako finga belvi tina sabilamba bazo finga matina sabilamba ozomona bana mike bana tokolika na musalo non hamona mama boite donc ezolekela nga makasi nakoka pe ko atane to même sovanda na belvi na ko tu nete bowelagi nakoka te pour le bana epete vous comprenez donc ilekela nga makasi to lingana na biso ba mibali to sana biso ba makambarankini pe zala mais oyo dali boso tozoe bate to sana yo ozalaka na Belgique nzambe mokati na sembo akata ozalaka na Belgique ozalaka na sila peut-être koyeba pe mwa likambo boye peut-être kozala mobali na connaissance na nga na mayele na nga pe na mwa eloko nzambe atia kati na nga nayebake bandonation mibale bawelela songi ozo comprendre ivi pan epa na nga olobi makambo ya sila okei pa belvi olobi makambo epa sila olobi makambo ya belvi oye lisusu boye olobi ozongi lisusu boye olobi okuna pa azwi mpe nzela na yake alobi ope kuna azwi ndia eloko namona ekabola bandeko na biso yango wana mpe makambo mosusu oyo mpe elobama kuna mosusu mpe sila ayebi yango te mosusu mpe belvi ayebi yango te me bazwa ta ya kotunana te moto asala kaka nini aliada 18 babi nga mpe nanga omona kutu 18 eloko te mpo nga koma tina ba 23 ya gabi donc ndeka emataki bongo nakomoka lokola neti ba faiblesse mwa ba faiblesse mwa banini nakeka ya gabi nakeka normal batala nga nde nazoka bamwa ba faiblesse mwa pema nde basinga tension eza likolo eza 18 se combien wana kende na urgence nano bastope batya oyo nini mwa pema edi nde bakangi nga libelati anasi bango ana yaki kaka koya babi so tozongi so seke toza hôpital moko amananga te à partir déjà 18 tokotika moto te nasa kobona nafandi ngabi seke nakozala te nakotaki mercredi makambo elekali so dimanche elekali dimanche naotalaka na ba youtube nde makambo ezoleka nde bato bazolela nga nabi so nazalaki nanga nasenga pasteur de la foi parole
Tumba tumba ya Gabi a bomba secrète sans agnon sur Gabi. C'est là où on est la guerre. Parce que la fois le billet moko si moko yo monisco il fallait au lot pas mal. Voilà quelques personnes ba senga parole. Ozomon massage. Ozomon massage ne bazaya qu'elle fallait ba senga ta parole à moi 3 personnes 2 personnes. On a ko chat na ko chat be. On a makabu ko e ko choquer. Ba to batika mabe. Parce que la fois fuka makaleli. Na pamusi ma mis na nani na hôpital nazo regretter fa kina zala nzomo na moli bat baleli to ki déranger nga penda nga ko ka bongo te sala nga penda passe mari ko le batu mais na suka na pamusi ma mis na nani na hôpital nazo regretter fa kina zala nzomo na moli bat baleli to ki déranger nga penda nga ko ka bongo te sala nga penda passe mari ko le batu bezala mais oyo dadi boso ozoe bate to sani yo ozala na belvi zale mokati na sembo akata ozala na belvi ozala na sila est-ce que ozo peta ko tuna bango ta fete zaka e na uchi koloba wati na tuna te problème nous allons ni na bakoloba te na ma connaissance no mukego na nini bakoloba na bango te ina connaissance na yo peut-être boye ba be mwali kamo boye peut-être boza mobali na connaissance na nga na mayele na nga Ba fafa boka Gabi. na mwa eloko nzamba atakati na nga nayeba ke bandonation mibale bawelela songi ozo comprendre ivi pan oye epa na nga olobi makambo ya sila okei pa belvi olobi makambo ya epa sila olobi makambo ya belvi oye lisusu boye olobi ozongi lisusu boye olobi oyo kuna mpe azwi mpe nzela na yake alobi oyo mpe kuna azwi ndia eloko namoni ayekabola bandeko na biso yango wana peut-être Gabi a raison, oui. mpe makambo mosusu oyo mpe elobama kuna mosusu mpe sila ayebi yango te mosusu mpe belvi ayebi yango te me bazwa ta ya kotunana te motamutu asala kaka nini alianda oyo obebanaka mpe na ndeko no ebakata ya moko obebanaka na ndeko no mama ta mpe ya moko obebanaka na ndeko no bijou la reine l'autre fa utu remise osalaka olobaka ke bon wana tezongelango eza te mais oloba makambo moko bijou azalaka touche mais abengaka yo abenganga nasebenga bya wandeko na ngai una touche te na touche na esila bongo ozongeli je normal ti lelo ya bango en fait nga mpe nayebi te système ya bakar oyo mpe ezokoma oyo balingi te mpe ekota oyo kuna mpe balingi mpe ezala mpe te nayebi te wana après prière mabe ezongi na porte babika na porte nde mabe bandi bato baotokufa na kati na kolela babika na porte mabe bandi nga na otola baanalyse lokola eloko akosala ezalaki nango te so emoi mobima nalali mwe mpe amopongi esili nango na koti nango mpa na youtube badorte baye komona yango mwa bagangeli yo yo folala J'espère bandeko nanga bolandi émission ebandeli ti tokomi na suka boki ya Gabi ndenga lobi bino mo boyebi ke ya Gabi abombaka na te ya Gabi abangaka pe mutu te mais ya Gabi a respectaka mwana mukolo leki mais alobaka vérité ya Gabi alobi par rapport ya makambo ya sila na belle vie Toi komona ke sila na belle vie makambo ezozwa temps même n'époque na bango makambo ezala te pe tikala kosala mate même na théâtre de chez nous ya ba papa na biso ba koko na biso bandeko mama ba mona no makambo te makambo ezolekela bango nyonso mais ya Gabi akope aza moko na bango ya Gabi pe akope aza mwana mayele asali pe analyse selon ye ko comprendre que
rankine ya Sila Bisalu, rankine ya Belleville eza kaka kisongi ana ezo uta wapi, kisongi ana ezo uta kaka na source na bango moko bato a théâtre na biso, bango moko bato a maboke ya basi pe ya mibali bayebi makambu eza. Makambu eza na ngambo ya bato ya théâtre na biso parce que pasteur de la foi atunaki Sila obinga azanga na problème à Belleville atunaki Belleville lobina azanga na problème ya Sila te bango mibale babimisaki kaka parole moko mais na kati wana o eyebi bango mibale ezaka bango na Nzambe. Parce que nga cuisine yani kitifi na yebi mutema Sila Bisalu te na yebi mutema Belleville te mais oyo ezali kamumoko ezana se oyoka vraiment na source bango nde mibale bayebi na Nzambe na bango bokosa biso bafrère na bino bokosa bato me bokosa Nzambe te na conscience na bino te. Sila Bisalu Belleville Kanzi nous voulons la paix toza na besoin ya paix pe ango avant to banda to mona paix fwe bana non pa na bino moko mama babaku mama famille libota toza na besoin to mona pe kati na bino soki bino ba mama mibale botie pe biso pe bana pe kokita pe ko bana ndenge nini pe ko bana na bino ba mama e na biso bana tina suka ekendaka bongo bandeko nanga ya Gabi merci pour o révéler za révélation o ya Gabi alobi akosita mashiba mota lobi vérité ya Gabi alobi vérité bandeko nanga. Soki na lobi mabe na beti si bande komisusu libaku na live nanga bolimbisanga. Soki na lobi malamu Dieu soit loué. Merci na bande ko nyonso bazaki na kacha live nanga. Merci na bande ko oboko ya après. Merci na bande ko oboko landa. Pe oboko s'abonner, boko commenter, boko liker. Merci. Nous voulons la paix. Tous en a besoin de paix. Tous en a besoin de rendre te. Y'a polémique te. Tous en a besoin de ça la kaba analyse selon misala na bino. Non selon vie na bino. Parce que maintenant tout azan a vie prouvé na ye. Biso tokolo ba kaka selon ba film. Selon denge za la carrière na ba musala. Ya onde biso tous en a besoin. On a même la kibino na mokolo alelo kaka yango. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bye.